Matondo matondo mingi bana na Nzambe, libota na Nzambe, ba tata mwasi, ba tata leki, ba papa, ba mama, bana oyo ya ngai pe ba leki oyo ya ngai, napesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Mama Kiese azongi lisusu na plateau pona tosolola mwa moke pona makomi pe bomoi na biso lolenge ezali kotambola pe motema ya mutu nini oyo ekanisaka motema ya mutu lolenge nini ezali balingami motema ya mutu ezali mabe makasi motema ya mutu ezali koboma motema ya mutu ezali kokanela innocent motema ya mutu ezali kosala programme na mutu asali na ye eloko moko te pe motema ya mutu balingami ezali mbindo motema ya mutu Esika ebombama eza kaka Nzambe mutu ayebi esika wana. Esika mabombami ya motema ya mutu ezali, yango esika pe pasi pe na mokili oyo ekotela. Po mutu alingi moninga na ye mutu te balingami. Mutu alingi ko decervoir, mutu alingi kofinga, mutu alingi kokanisa mabe, mutu alingi kokanga kanda alingi kolimbisa te. Tango mosusu mutu wana eza ye mutu abandeli yo mabe mais tango akozua mabe wana alatisi yo yango lokola yo nde siko mutu osali ye mabe nzoka nde eza ye nde mutu asali yo mabe. Balingami temi na biso ya lelo ezali keba na motema na yo. Motema oyo ebombaka, motema oyo elimbisaka te, motema oyo ekangama libanga. Lelo tozali na mokanda ya Jeremie 17 na verset 9. Baningami, motema ya mutu ezali mabe makasi. Motema ya mutu ebombama wapi balingami? Mayele ezali bomengo ya solo. Yo oyo obomba makambo mabe kati na motema na yo, yebaka mayele ezali bomengo ya solo. Bomengo ya solo ezali moto oyo azali na motema ya malamu. Bomengo ya solo ezali moto oyo apartageaka. Bomengo ya solo ezali na moto oyo azali na maloba ya malamu ya kitoko balingami. Mpe mayele epesaka bomengo ya libela. Bomengo oyo ewutaka na mayele balingami ezali bomengo oyo ebebaka te. Ezali bomengo oyo ekufaka te. Ezali bomengo oyo balingami, oyo ezalaka mpo na libela. Mpo ete Nzambe soki apesi, abotolaka yango lisusu te. Balingami, mayele ezali nzela ya solo, solo oyo ekangolaka mutu, solo oyo elobamaka na kati na motema ya mutu. Mutu oyo alobaka solo, balingami, akweyaka te. Mutu oyo alobaka solo, akotaka boloko te. Balingami, me mutu oyo abombaka makambo, ye wana akotaka boloko. Balingami, mayele ebatelaka, haleluya, mayele ebatelaka ma libota, mayele ebombaka bana, mayele ebombaka ndako, mayele ebombaka libala. Balingami, mayele ebatelaka mosala, mayele ebatelaka makolo oyo ezali kotambola pieto pieto. Balingami, makolo ezali kokende na kokweya, me mayele ebatelaka yango. Mayele ebatelaka mutu mpe libota. Balingami, libota ezali kokweya, haleluya, me mutu ya mayele, balingami, ntango akomprendre ke libota na ngai ezali kozika, ke libota na ngai ezokweya na moto, ke libota na ngai ezodinda na mai, me mutu ya mayele, balingami, azongisaka motema na ye nsima mpo na kotombola baoyo bazali kokweya na kati na ebale. Ata bakwei, balingami, basalaka makasi mutu ya mayele mpo natombola moto oyo akwei. Mayele epesaka makanisi ya malamu. Mayele ememaka na mboka na nkembo. Mayele ebendaka mosika. Mayele etambolaka mosika. Mayele ezalaka na raisonnement ya malamu. Balingami, na mayele tozali kotonga, na mayele tozali kobatela bana, na mayele tozali koluka Nzambe, na mayele tozali kosala nyonso oyo mokili ekoki kosala te. Na mayele ya Nzambe, balingami, tosenga mayele na Nzambe, tosenga nguya na Nzambe. Haleluya! Kosala bolamu ewuti na motema, balingami. Kosala bolamu ewuti na motema. Soki kosala malamu ewuti na motema, kosala pe mabe ewuti na motema. Balingami, motema akanisaka. Motema na tango akanisi, atransmetire na mutu, balingami. Mutu abendi makanisi, mutu atransmetire na munoko, munoko aye kopwatalala, munoko aye koloba, balingami, munoko aye kobebisa, makolo atamboli, balingami. balingami, abandi korekomande munoko balingami eloba haleluya. Esengeli tobatela minoko na biso mpo ete mabe nyonso ewutaka na kati na motema. Eloko etournaka yo na kati na motema, ndeko na ngai, eloko etournako na kati na motema. Yango wana tozali komona bato bazali kotiela bandeko bapoison, bato bazali koboma na munduki balingami, bato bazali koviole. Omona moto azali na kanda, akanela libota songolo mpakala, mokolo mosusu ake koviole mwana na bango, mokolo mosusu ake koboma mwana na bango, mokolo mosusu ake kopesa moninga poison. Balingami, monde en envers. Mokili ezali kokende wapi? Mokili ezali kozonga wapi? Balingami, motema ya moto ezali malamu, motema ya moto ezali mabe, pardon, motema ya motu. Baoyo Nzambe asala na mitema ya malamu bazali moke, balingami, me baoyo bazali na mitema ya mabe bazali ebele. Bato na jalousie meme na kati na ndako. Balingami, tozali komona Izau na Jakobe, haleluya, na kati ya ndako na bango, mabota mibale, balingami, oyo ebotamaki na kati na ndako. Me Rebeka azangaki sagesse. Rebeka azalaki pressé, balingami, haleluya. Rebeka azalaki pressé ya koréagir. Lolenge areagiaki mpo na Jacob, azangaki sagesse. Balingami, esengeli batata na bamama, mitema na biso anva ekanisa, esengeli toréfléchir, esengeli tokanisa mbala sambo, haleluya. Nsima nango tokorika basanda to, haleluya. Nsima nango tokodiriger mitema na biso mpo ete mitema na biso etambola na banzela ya malamu, mpo ete motema ya moto eza mauvais, motema ya moto ezali mabe. Oyo motema ekanisaka, yango esalamaka. Balingami, motema soki akani koboma, amakolo akendaka mpona koboma. Motema soki akanisi kosalisa, makolo akendaka mpona asalisa. Balingami, me motema soki akaneli yo na banzela ya mabe, na lolenge ya mabe, balingami, ti motema kosala yo mabe. Yango wana tomonaka moto abomi moninga na ye mutu. Mpo na nini? Kanda na motema emati. Motema oyo elimbisaka te, motema oyo ekangama libanga, balingami, motema oyo ekangama libende. Soki omoni moto alingi yo te, balingami, soki ozomona bizaleli na ye, esenga kodéplacer, kotikala lisusu wana te. Haleluya, balingami, esengeli bato ya lolenge wana bayamba Yesu. Me mpo na koyamba Yesu mpe ezalaka mpe likambo. Balingami, mpo na koyamba Yesu ezalaka mpasi. Bato ya ndenge wana ezalaka mpasi mpo na bayamba Yesu, mpo ete Yesu abuwaka bango mosika. Me komi Yesu mpe azali bolingo, balingami, Yesu alingaka na ye kufa ya motu na masumu te, atikaka bango wana. Yango omonaka ata ndoki azali koboma, ata ndoki azali kopumbwe, me Nzambe atikaka ye wana mpona mokolo moko abongola motema, mpo ete Bible elobi na biso, balingami, Yesu alingaka kufa ya moto na masumu te. Oyo motema ekanisaka, yango esalamaka. Balingami, batela bana na yo, balingami, batela libota na yo na mabondeli, mpo ete motema mabe ntango ezali kokanisa eya kobebisa libota na yo te. Haleluya. Motema mabe ekendaka na lolendo, motema mabe emikitisaka te. Balingami, motema mabe epelaka lokola moto, motema mabe etambusaka makolo lokola nyoka, lokola venin. Balingami, motema mabe ntango etelemaka, posa na ye ezalaka boma, posa na ye ezalaka longola, posa na ye ezalaka éliminer mutu wana, amonana lisusu te. Yango tomonaka ndoki zoba, ndoki soki abomi, nsima na koboma aregretaka makasi, balingami, mpo ete oyo ye asali ezali na sens te. Mpo na ye moko amoni gloire na butu, amoni gloire, balingami, me na moi esalaka bango pasi. Balingami, bandeko na nga, bana na Nzambe, eloko tokoki kosala, tokeba na bato bazali na mitema mabe. Soki omoni moto akatelako mangala, soki omoni moto azalaka na yo malamu te, lingo ozala malamu, obendana, po ete motema ya lolendo ebikisaka te, motema ya lolendo elimbisaka te. Motema ezali na mbindo, balingami, ezali na ebele mpe babotama na kindoki na kati ya libumu ya mama. Esa alia kindoki, balingami, moto ya ndenge wana esa déplacer bamontagne nyonso ya se ya mai, ya likolo ya mai. Balingami, moto ya ndenge wana aye Ayebi Nzambe te, ayebi kolimbisa te, ayebi bolingo te, ayebi bomoko te, ayebi boboto te, ayebi eloko moko te. Ye makanisi na ye ezalaka kaka mpo na kopanza, ye makanisi na ye eza kaka abebisa, ye makanisi na ye eza kaka aboma, ye makanisi na ye eza kaka alongola ke enteli wana nalingaka komona ye te, enteli wana makambo nga nakosala ye. Balingami, motema ya moto etokaka lokola nzungu, motema ya mabe etokaka lokola nzungu batie na likolo ya lituka. Motema ya mabe, balingami, efulukutaka. Motema mabe, balingami, elalaka te. Motema mabe, soki nano elalisi moto ebembe te, ebongaka te. Motema mabe elimbisaka te. Keba na ndeko oyo alobaka ngai nakokaka kolimbisa te. Biblia ezali koloba na biso, Yesu alobi, soki yo kolimbisa te, ye mpe akolimbisa yo te. Molingami, kokanisa te ke soki yo olimbisaka te nde Nzambe akolimbisa yo. Haleluya! Lolendo yango eza ya nini, balingami? Tokita. Lolendo ewuti na kati na motema, longola yango. Makolo etambolaka pieto pieto, longola yango. Ole ofungola makomi oteya evangile, balingami. Tango nyonso na ba telefoni, na ba ndako ya bato, na ba WhatsApp, na Facebook, balingami. Lelo diable a facilite, a facilite, a fati, a facilite tasi, balingami. Bandoki bakota na kati na internet. Makambo nyonso e, ezolekela kaka na ba internet. Ba audio ezali kosalama, balingami. Moto alingi kofinga fingi na ye, mutu aza ata meme pa na pitie. Moto alingi alongola bilamba na kati internet, alongoli na ye, po ete nzoto ya mutu ezali lisusu na valeur te. Tala nanu motema ya mutu, aza na posa alakisa bolumbu na ye, aza na posa alakisa nzoto na ye libanda, oyo akozwila ata salaire te, oyo akozwila ata mbongo te. Donc nzoto oyo ya mutu ekomi nango eloko pamba, balingami. Bakomi kokaba yango ya kokaba. Nzoto ya moto ekoma gratis, nzoto ya moto ekoma nango pamba. Bakoma kopanza yango na balabala, bakoma kokaba yango na balabala. Mpo na nini? Motema ya moto ezali komema moto na buzoba. Motema ya moto ezali komema moto asala b'importe quoi. Motema ya moto ezali korekomande moto na buzoba, balingami. Yango wana toteya liloba na Nzambe oyo ekoki kokangola biso, balingami. Ole mama kesa yaka na liteyi ya dime, ole mama kesa yaka na liteyi ya kokangolama, ole mama kesa yaka na liteyi ya bandoki, ole mama kesa yaka soki na mateyi nini. Balingami, nazo ko encourager bino bana na Nzambe. Oyo yo ozali na motema mabe, ekozala malamu obongola motema, po ete ngonga ekomi moke, po ete lobi lobi oko heritier na nini? Baoyo bandimela Nzambe bako heritier bokonzi ya likolo. Bongo sikoyo yo lobi oko heritier na nini, ndeko na ngai? Kindoki ekomema yo wapi? Okendaka na mai soit disant toyokaka na kati ya mai wana, balingami, esika okende kozwa royaume du cieux, moto na Nzambe ekokuta na mai. Ntango okobima na mokili, okozala lokola ngando owuti na, na mai, okuti moto, oye na mokili okuti moto. Balingami, esika nini yo kokimela? Esika nini yo kobombama? Ebombamelo epai na yo kozala te, mpo ete nyonso ya yo ese ebeba na nkombo na Yesu. Me motema ayebi makanisi ya Nzambe te. Ndenge moto ayebi makanisi ya Nzambe te, motema mpe oyo akendaka waka waka ayebi mpe makanisi ya Nzambe te. Biblia ezoloba na biso, haleluya, na Proverbe 6 na verset 16 ti na 19, Nzambe alobi ke makambo sambo oyo ngai Nzambe nayina. Makambo sambo wana, balingami, Nzambe ayina yango. Makolo oyo ekendaka pieto pieto mpo na kopesa sango mabe. Makolo oyo ekendaka pieto pieto mpo na ekende koboma na ndako ya moninga. Makolo oyo etelemaka mpo na ekenda kopanza. Monoko oyo elobaka solo te, balingami. Monoko na yo, esika nyonso yo okendaka, okoma lokola ozali na venin ya nioka na monoko na yo, balingami. Bisika nyonso yo okenda kobwakaka venin, bisika nyonso yo okenda kobebisaka, bisika nyonso yo okenda kopanzaka. Babengi yo na couple ya moto okende kobongisa, nzoka nde ozalaka jalousie na couple wana ozali. ozali na jaloux makasi, olokende kopesa toli. Soki mobali moto abengi yo, obandi kopesa mobali toli ya mabe. Soki mpe mwasi moto abengi yo, obandi kopesa mwasi toli ya mabe. Balingami, esengeli tochange mitema na biso, esengeli tobongola mitema. Balingami, esengeli toluka Nzambe azali na bomoi, esengeli toluka Nzambe azali na nguya, esengeli totia kimia na mabota. Kimia ekowuta bele epai na Nzambe. Mwasi ya malunga, mobali ya malunga, balingami, amemaka kimia na ndako ya moninga, amemaka kimia na libota ya moninga, amemaka kimia na famille ya moninga, akendaka mpo na kopanza te. Balingami, mama Kiese aye koyebisa yo, ndeko na ngai ya motema mabe, bongola nde motema. Yo oyo bongola makolo, okendaka na église chaque dimanche, chaque jour, ozangaka programme te, olobongola motema, obongola makolo. Balingami, na quartier bamonaka yo okendaka église, nzoka kati na motema na yo Yesu Masiya azali te. Keba, Yesu Masiya akosanza yo. Bima na Apocalypse 3:15, bima na Apocalypse 3:15. Balingami, Yesu azali koloba na biso: ozali moto te, ozali, haleluya, ozali moto te, haleluya, ozali malili te, oza tiède, haleluya. Nzambe akosanza yo. Balingami, ezali maloba ya Jean, haleluya, mosakoli Jean, apôtre Jean, moto akoma Apocalypse. Balingami, moto aloba na Apocalypse, alobi okozala moto te, okozala mpe malili te, okozala sans position. Bandeko na ngai ba sans position, boya na Apocalypse 3:20. Nkolo atelemi na porte ya ekuke na yo, azali kobeta porte. Balingami, nani akoyoka ye? Nani akotelema akotisa ye na louange, akotisa ye na adoration, asala na ye nyonso? Aleluya! Aza Nzambe, azali bikamwa na babikamwa. Me motema na motema ayebi Nzambe te. Balingami, motema oyo eyebi Nzambe te ezali motema oyo ekufa. Motema oyo eyebi liloba te ezali motema ekufa. Motema oyo eyebaka mabe te, haleluya, oyo etambolaka na kati na mabe, motema oyo diable asomba déjà, haleluya, to motema oyo diable azwa gratis. Balingami, ezali motema oyo eyebi Nzambe te, ezali motema oyo ebangaka Nzambe te, ezali motema oyo ezali kokende pietu pietu, ezali makolo ezali kokende pietu pietu. Makolo wana ezali koboma, makolo na yo ezali kobebisa. Kebaka libulu wana yo timola. Balingami, yo moko kodinda na libulu wana na libota na yo. Yo oyo okanelaka mutu, oyebi mutu wana ozali kokanela te soki azali nani. Balingami, mokolo moko yo kopusana, okokweya na kati na libulu oyo yo moko otimolaki. Balingami, oke kozwa problème na yo, oye na problème wana. Na ntango oye na problème wana, olingi lisusu mokili mobimba okotisa yango na kati ya baproblème na yo, po ete mutu ndenge alingi mutu te, obandi kosala bapublicité ya lukuta na dossier oyo mutu ayebi te, obandi kosambusa mutu. Balingami, motema ya mutu, Nzambe akokutana na yo mokolo moko, Nzambe akopesa yo fimbu. Ndeko na ngai ya mwasi mpe ya mobali oyo ozali na lukuta, longwa na lukuta. Yesu azobenga yo, longwa na lukuta. Moninga asala boye mabe, moninga azongisa boye mabe, okamata lisolo ya moninga, yo nde moto obetaka yango. Okamata problème na yo, okende komema. Soki omemila yango na ngambu nini, oya kokotisa bainnocent na kati ya problème na yo. Tala lelo ndenge ozosuka, ozangi bato ya kosolola na bango, ozangi baninga. Balingami, bato ya boye bakomaka ezole, baoyo babebisaka. Me yebaka, mutu wana ye ozokosila makambo aza innocent. Nzambe alola azoprotéger ye, Nzambe ya lola azobatela banzela na ye, Nzambe alola azokamba ye na ndenge ye alingi. Yo mutu ya lokuta, na motema na yo ya mabe, continue kaka koloba mabe ya ndeko songolo mpakala oyo aza na ye innocent na lisolo na yo. Halleluya! Balingami, pardon ewuti na motema, baproblème mpe ewuti na motema. Pardon ewuti na motema mpe baproblème ewuti na motema. Balingami, mutu oyo alimbisaka, Nzambe alimbisaka ye. Me mutu oyo alimbisaka te, Nzambe akolimbisa ye ata mokolo moko te. Balingami, moi ya pardon ezosenga motema ya mutu. Me ngai nalobaka, soki olimbisi mutu oyo asala yo mabe songolo, zala mosika na ye. Mais soki omoni ye, mbote eza nango problème te, po ete mbote basombaka yango na mbongo te. Pesa ye mbote, ndeko na ngai, mais mpo lia na ye lisusu sani moko etikali. Balobaka mutu soki akende na ntango azali kozonga, tanka abosani eloko. Tozomona babiloko wana ezali kosalama. Mutu oyo okabwanaka na ye, balingami, mokolo bokozongana na contact, akoya kotiela yo poison. Kaka mokolo ya liboso akoinviter yo, yango mokolo mpe akoboma yo. Nani akozwa perte, baninga? Eza ye moto akozwa perte to ekozala libota na yo? Yango wana, balingami, faut tozala mayele. Yeba nani oyo yo ozalaka na ye, yeba nani oyo yo otambolaka na ye, yeba nani oyo yo oliaka na ye, yeba nani oyo yo obetelaka masolo na yo. Balingami, oke kozwa problème na yo malamu, zala na problème na yo yo moko. Kolatisa moninga problème na yo te, kokotisa moninga na problème na yo te. Oke koyiba eloko songolo, koloba te ke nteli moto apesaki ngai yango, po ete nteli wana aza na ye innocent. Ntango mosusu oke koyiba fode te, ntango mosusu oke koyiba crayon kaka oyo ya pamba, balingami, okotisi yango na poche. Yebaka, crayon wana ya pamba, na motema na yo mabe, ozocontinuer sikoyo koteka libota na yo mobimba. Halleluya! Toyeba kolimbisa, balingami, po ete soki yo olimbisi, Nzambe mpe akolimbisa yo. Ebele balobaka: "Ngai nakokaka kolimbisa te, mpe ngai enteli wana ndenge asalanga boye, jamais ngai nakolimbisa ye." Balingami, mikolo nyonso 5 heures du matin tofukami, tozali kosambela biso nyonso, babababababababa, bababababababa. Biso tokanisaka bababa nde yango nde moto ezali losambo, yango nde Nzambe ayokaka. Bababababa ezali na ntina te, balingami. Bababababa moko eza théâtre. Mais sambela Nzambe, balingami, mpo na obika yo na libota na yo. Kosambela Nzambe lisuku ntialuka yako. Soki osambelaka Nzambe, okotisa misu na yo na se ya lititi, yebaka Nzambe aza na bomoi, akobimisa yo na mpwasa. Balingami, pardon ezali très important. Halleluya! Esika bato mibale bazali, pardon ezali très important, komikitisa ezali très important. Balingami, reconnaissance na mabe yo osali ezali très important. Mutu oyo asalaka mabe, soki areconnaître mabe na ye, balingami, na 1 Jean, Jean na 1 Jean 1 9, Bible ezali koloba moto ya ndenge wana, Nzambe alimbisaka ye facilement, abomaka mabunga na ye nyonso, balingami, mpo ete akei na vérité na ye na miso ya Nzambe. Mais yo, likambo nyonso ya mabe yo osala, olingaka kondima te, obomba mabe na yo wana, olingaka kondima te. Okamata mabe yo osala, olatisa yango innocent, ke eza ye nde moto asala nga boye, eza ye nde moto asala ngai boye. Yebaka, Nzambe azali na bomoi, azomona comportement na yo. Nzambe azali na bomoi, amoni motema na yo. Motema malamu ebikisaka. Haleluya! Motema malamu ebikaka, balingami. Motema malamu ebikisaka bolamu, ebikisaka mutu. Motema malamu ezongisa mabala, motema malamu ezongisa bafamille, motema malamu ezongisa mabota. Balingami, motema malamu ebomba sekele na bandako ya baninga. Motema ya malamu, balingami, même na intercession, komi motema na yo eza lokola badoda yango na soso, baprogramme nyonso ya intercession obimisaka yango na libanda. Na baréunion ya église yo okendaka, halleluya, responsable sans sekele, obimisaka sekele ya lingomba na bino. Esika nyonso yo okendaka, pwalapwala, makambo nyonso oyo elekaka na kati ya réunion ya église, balingami, oyo eza privé mpo na kati ya église, obimisaka yango libanda. Balingami, banga kanda na Nzambe. Kanda na Nzambe mokolo mosusu ekokweyila yo. Makambo elekaka na intercession, kolo likambo akeyoka yango na libanda. Banga Nzambe. Nzambe basakanilaka ye te. Nzambe aza camarade na biso te. Il est le roi des rois, aza prince de la paix. Balingami, azali Nzambe na bikamwa, Nzambe oyo abongwani te, Nzambe oyo akotikala kobongwana pata mokolo moko te. Azali mokonzi na mapinga, azali mobateli ya Israele, alalaka te, balingami, animbaka te. Nkosi na Yuda azali makasi ya baoyo balemba motema, oyo ebikisaka mutu ya mabe. Haleluya! Ezali kaka Nzambe moto azali na kisi ya bato ya mabe, ezali kaka Nzambe. Kisi ya motema mabe ezali kondimela Yesu. Kisi ya bato ya mabe ezali koyamba Yesu, komi Yesu azala mobateli mpe mobikisi. Yo oyo mutu na soloka, ndimela Nzambe, obika. Mutu na soloka yamba Yesu olonga. Mutu na soloka Yesu aboyaka na ye mutu te. Mutu ya mabe oyo yo obomaka mutu na jaloux olingi komona moninga abonga te olingi komona moninga alata malamu te olingi komona moninga alia malamu te na ndako na ye tango okotaka biloko wana yo okutaka na ndako na yo na ndako na ye komi yo otia kisangala na kati ya ndako na yo Biloko yo okutaka na ndako ya moninga epayi na yo ezalaka te. Eza foti ya moninga te balingami. Eza foti na yo po ete yo ozali kosala kisangala. Tika moninga vivre na ye. Tika moninga alia na ye balingami. Jaloux yango ya nini? Bozuaka tango mosusu ndenge moko te. Yo tango mosusu ozuaka mbongo ebele mais moninga wana azuaka kaka moke. Na kati ya moke wana Nzambe azopesa ye mayele na sagesse Nzambe apesi ye na motema na ye ya malamu. Bana na ye bakokufa nzala te mais yo maitre okotaka na ndaku na ye soki oke kuta jus ezangaka te motema na yo epeli oke kuta semoule ezangaka te motema na yo epeli totika mitema mabe tobongola mitema to kolimbisa ewuti na motema yo oyo olimbisaka te nawutaki koloba Nzambe akolimbisa yo te. Balingami, komikitisa epesaki mafuta, epesaki lwili na ndako ya mwasi oyo akufelaki mobali na ye komi profete. Mwasi oyo Elize akendaki kokutana na ye, mwasi oyo alelilaki Elize, mwasi oyo balingaki babotola bana. Likolo ya motema malamu, balingami, likolo ya bondimi, mwasi oyo azwaki ebonga, bana na ye bazwaki kimia, afutaki niongo. Balingami, ezali na 2 Rois 4, obandi yango na verset 1 ti na 7. Okende komona mwasi wana prophète Elysee, ati, eh, pro, prophète Elie, pardon, atindaki ye akende kosenga biloko. Mpo na nini? Motema malamu azalaki na ngo, yango azuaki lisungi. Ebele bazo kufa na se ya moyi oyo mpo na mitema na bango ya mbindo. Nzambe moyen abikisa bango eza te. Ruti akotaki Betele, balingami. Ruti akomaki na makolo ya Boazi mpo na bolamu na ye, mpo na molende, mpo na motema na ye ya malamu. Aboyaki kotika bokilo na ye. Estere akomaki mwasi ya mokonji. Mpo na sagesse oyo Nzambe apesaki ye mpe mpo na motema malamu. Biblia ezali koloba, Motema ya Estere ezalaki kitoko kino na kati. Lolenge elongi na ye ezalaki kitoko, lolenge mpe motema ya Estere ezalaki kitoko. Jozefe na kati na libulu, bandeko na ye bakanisaki mpo na Jozefe esili. Mais Joseph adindaki mobola na kati na libulu balingami. Joseph ntango alamukaki, alamukaki na bozwi. Joseph oyo tozomona akendaki ko gonverner mboka ya Egypte, mboka ya bakoko na biso esika baniokwamaki. Mpo na nini? Motema na ye ya malamu. Balingami, motema ya malamu, Nzambe atikaka moto ya motema malamu te. Tazanta ntango ozali kosala malamu balingami, Nzambe akozala mpe pene na yo mpo na ko soutenir yo. Mardochee na mopanzi ya Estere balingami, akangolamaki, azwaki nzambala ya mana, azwaki pete ya mana balingami. Ole Amanai azwa azwa manteau ya Mardochee, mais Mardochee moto azwaki manteau ya mana. Ole Amana amata na mpunda ya Mardochee, mais Mardokai mutu azu, azu, amataki na mpunda ya, Mar, ya, na mpunda ya Amana. Balingami, est-ce que tozo comprendre lisese oyo? Soki makambo nazoloba boteli yango na mokanda ya Estere 5 bokende okuta yango. Bagi ya Amana oyo ekotaki na mosapi ya Mardoche, soki bokuti yango na Estere 8 na verset 1 bokokuta yango. Balingami singa likolo ya bolamu ya Mardoche. Mutu ya mabe nalobaki, libulu ye atimolaka yango mpe akotaka. Mardoche amidiembekaki na singa oyo ye asalaki mpo na, mpo na, ah, pardon, Amana amidiembikaki mpo na singa ye asalaki mpo na koboma Mardoche. Yango wana ndeko na ngai, yo moto otambolaka na motema mabe, changer te. Yo oyo otambolaka na motema ya koboma, changer. Ngonga Nzambe ebeta balingami ti na internet ba ngonga Nzambe ebeti. Lelo mateya eza susu te ke moto afongola eglise. Binzambi-nzambi nyonso efungwamaki na baaventure ekangami balingami. Me lelo liloba na Nzambe ekomi bisika nyonso. Na ntango tozali na bomoi esengeli tosambela Nzambe. Avant-hier nalobelaki likambo ya visa. Est-ce que ozali prepare mpo nozwa visa na yo ya mokolo na mokolo? Mokolo na mokolo ntango ozolia, ntango ozomela, opwentaka ke ozali moleki nzela, mokolo moko mpo koleka. Sikoyo soki olingi kobongola motema te, bomoi na yo lobi ekokende wapi? Balingami conclusion na biso ezongi keba na motema ya mutu keba na motema na yo yo mutu pe keba na motema na yo ngai pe mama kiesa nakeba pe na motema na ngai makolo na yo etelamaka ekendaka wapi tomilengela Tomilengela ba mama, tomilengela ba tata, tomilengela o mokolo Yesu akozonga akokuta kondima Yesu e tomilengela baba, tomilengela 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 ba mama, tomilengela Yesu e Yesu akei na Jean 14 Akei kobongisela biso esika ya kovanda, e tango akozonga, akoya kokamata banani. Tomilengela baba, tomilengela. Na Jean 14, o Yesu akei ye, mpe ye akozonga, aya kokamata, akoya kokamata lingomba na bao bandimela ye Yesu e, kokamata. Tomilengela, tomilengela e, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela, tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela, tomilengela, tomilengela bandeko na ngai, Yesu azozonga. Nga mama Kiese fondation Makiese tosangana. Nazotika bino ba mama e boya tosangana ba mama e boya tosangana ba mama e boya tosangana baba na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies eponi mutu te ba veuve ba koko bana etike bendikape o baba na lisanga ya bana Nzambe. Nzambe apambola biso balingami baoyo bakolanda video oyo, baoyo balingaka mama Kiese na baoyo batiolaka mama Kiese, surtout bato ya mitema mabe jamais bakolinga mama Kiese, mais moi je vous love, je vous aime, nga nalingi bino mingi ata bino bolingi ngai te, mais nga naboyaka na nga mutu te po nazalaka na nga na likambo na mutu te. Nazalaka na problème na mutu te, nazalaka na likambo na mutu te, naza kaka oyo Nzambe alingi nazala. Napamboli bino lisusu ba video video ekokota na ba ndako na bino to ba video na nga ekotaka deja na ba ndako na nga. Nzambe apambola ba abonne nionso, ba oyo bazo ko reconnaitre, ba oyo bazolanda mama, mama Kiese. Nzambe vraiment ya lola apambola bino tant que ba commentaire ezalaka ebele Moyen na banda ko repondre nionso eza te Nzambe apambola bino na mabota na bino tozali ensemble balingami tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso soki liteyi oyo etouche yo balingami na na posa vraiment ya ba commentaire na bino que notre Dieu soit loué yo oyo s'abonna nanu te na fondation Makese tosangana mama nabengi yo s'abonner ti S'abonner tosala pe musala ba veuve hein s'abonner merci beaucoup bye.